Omonaki place ajeûnaki 100 jours? Ah voilà, terre mosusu bakenda kozwa babaptême deux fois na Jourdain. Moto abongola motema ezali inapanage, donc exclusivité ya molimo na Nzambe. Il y a des gens qui sont dans l'église pour l'enfer. Micro amoni basi cadavre, donc de babotama, azwa mpe chance azala na université te. Nyoka ebima na libumu no ndeni, ligorodo ebima na nzoto no ndeni. Beaucoup d'églises que vous voyez aujourd'hui, ce sont les magablos. Miandabu nzoko ya Kisasa. Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba vérité. To oleki te, seke na oleki kaka te. Na micro eza la patronne Yvonne Mianda. Lelo jeudi 8 décembre, 22 heures passé de 13 minutes, esika wapi toza na Jules Beya. Donc ah, vraiment Jules Beya plutôt, toza na Matadi. La curieuse aza déjà na Matadi mpona kosala bino curiosité ndenge ezalaka na émission na biso Coin du Curieux. Na Matadi, la patron na yo osala nini? Bandokendela mpo pesa biso information te, mais napesa bino déjà information na Facebook. Babukaki CCTV et puis babetami nga kutu, babetanga mwa bien po degré babeti bango ezala nanu te. Coin du Curieux lelo, émission ya liboso ya la patrona na Matadi. E tosepeli biso moko lelo toyambela bino motu moko na ye, tokobeta mwa masolo ebele. Bolingaka ye, boyebi ye, et puis bolingaka ndenge asololaka, mais osepeli lelo boyoka mpe ndenge osolola na la patrona, ndenge atomesana osolola na bino. Toza na pasteur Padou Peti. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Voilà, bikombo bien, hein, Padou Peti. Oui, Padou Peti, oui, ça va. Voilà, patron mosusu baa na Kenya kuna, yenga kuna, yebi nanga ye te. Est ce que c'est vrai, eza yo nde problème? Padou Peti mosusu na Kenya? Eh ben non, ben, je sais pas. Pasteur Padou Peti, c'est moi. L'ami de musicien. L'ami de tout le monde. Ben, bon, l'ami de tout le monde, de tous les musiciens, chrétiens, mondains, comme vous voulez. Donc na basi ya maboko te, pasteur? Hein? Basi ya maboko déjà? Eh oui, Moïse Matuta. Moïse Matuta. Voilà. Vraiment, pasteur Padou Peti, Padou Peti, oyo bato bayebi, tokaka ye, tokaka pa Fabrigas, toyoka ye. C'était eza émission ya liboso depuis nayaki nobali na osalaka moko kaka oyo ka esili mbama nazongi nanga kini. Bato bavandi na bandako, base blanche na Autriche, basele dibois, bagrande zoko baluka bayeba lelo la patronne Padou Peti susu ozobengaka ye pepe pasteur. Est ce que aza pasteur mpenza ya solo? Aza nani au juste, papa? Tokoki oyebaki ye pasteur Padou Peti? Oui, c'est facile. Pasteur Padou Peti, je suis le pasteur responsable de l'église missionnaire Éternel Paix, en sigle EMEP. C'est une grande vision que Dieu Nzambe apesa biso tozokamba. Et jusque-là, église à Matadi, déjà na Kinshasa, déjà au mois de janvier, par la grâce de Dieu, nous serons déjà là. Pasteur Padou Peti, il est marié, père de plusieurs enfants. Et pasteur Padou Peti, c'est un serviteur de Dieu, un don pour la République, un don pour le monde, un don pour les chrétiens, puis pour la liberté ensemble. Vraiment, vous vous gérez comment? Parce que bato baoyoka Padou Peti, bayoka mpo bafali, bayoka yoka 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 nde na olinga ozwa ma mission promotion te. Vous gérez comment, pasteur? Bayokaka ye kote oyo ozomona te, mama mbilinga mbilinga. Mais c'est pas un problème. Oh. Un problème te. Naza mosali na Nzambe, bato ozotangana mpe baya bana na Nzambe, peu importe ce qu'ils font. Et so bazosala musique oyo dite profane, baza bana na Nzambe. Bamisusu bon, d'une façon d'une autre, d'une façon directe ou indirecte, totalaka télévision, totala télé, omona clip oyo eleka na télé. Je me dis pas que ozape ozala na bato, tu peux pas mettre bato mal à l'aise parce que yo ozolanda yango to ndenge bato mosusu balanda te. Toyokaka so moto abi ayokaka biloko wana te, peut-être azalaka na mokili oyo te. Hein? Mais ce qui est vrai, la Bible nous dit, nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Biso tozo dépendre na Nzambe, toza basali ya Nzambe. Et Jésus-Christ, s'il est mort sur la croix, eza mpona bato ya malamu te, eza mpona bato ya mabe. Babiso lelo tokomi basali na Nzambe. Autrefois, on était plus que les païens. Ça fait plaisir, hein, de raconter l'histoire que je te, je te, je te. Bon, ça fait pas plaisir. Non, non, ça fait pas plaisir parfois, comme le bien-aimé le pasteur Moïse avait chanté, eza na makambo mosusu elelisaka biso so okanisi passé na yo mosika na Yesu. So okanisi makambo mosusu osala, oyebaki Nzambe te, ça te fait pleurer. Et ce qui est vrai, lobi na biso na Nzambe eza malamu, lelo na biso mpe na Nzambe eza malamu, parce que notre présent avec Dieu eyosalaka tozala tosalela Nzambe, et puis avec espoir que le jour où le Seigneur va revenir, tomata na nkembo na ye elongo. Vraiment, c'est le pasteur Pardon Petit. Donc, invité un peu lelo na émission Coin du Courrier. Et ça, pasteur Pardon Petit. Mais avec le pasteur Pardon Petit, nous allons un peu, essayer un peu de parler de ces thèmes qu'on a choisi, l'église face à la mondialisation. Bon, kozala na pasteur Pardon Petit eza choix na biso, parce que eza thème oyo tobandi yango, c'est un thème vaste, tokosisa mpe na bato misusu. Mais vu que tobeta lisolo ya mondialisation, tokotisa bapasteur, tomoni mpe pasteur wana mabanga ebele ya ye, tolandeli mpenza pasteur mabanga ebele na bamiziki wana, eza mpena pasteur Pardon Mpeti. Yango tobi lokola eza mpe mondialisation, ke soza pasteur fo babwaka o papi da star basala boye. Yango tobandi mpe kaka na ye mokolo makambo yango. Pasteur, lelo papa, tokoloba l'église face à la mondialisation. Mondialisation eye na église, papa, boyamba ondeni? Omoni, liloba na Nzambe, chaque fois ntango tozoteya yango, ezalaka toujours na temps présent. La parole de Dieu, elle est toujours actuelle, ezalaka ya lobi te, parce que la Bible dit il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Celui dont nous prêchons, oyo tozoteya, Yesu tozoprésente na bato, aza ya lobi te, aza ya lobi eleki te, azalaki, azali mpe ozala kaka. Bon, peu importe l'influence ya mondialisation na thème ozwi l'église face à la mondialisation, et la mondialisation est amenée oyo ekoki koamener na monde et kodétruire, et puis eza na baaspect négatif et puis positif. Mais nous, l'église, étant badisciple ya Jésus, nous sommes en train de faire notre mission oyo Jésus apesi biso na Matthieu 28 19, aller de faire de toutes les nations des disciples et kopréparer bana na Nzambe, koannoncer bango ke bokonzi na Nzambe eza pene et que les gens doivent se conformer, kotambola malamu, pour que lobi ntango kolo bilanga akoya, ntango kolo ndako akoya, ntango le maître de la moisson reviendra, akomema biso na nkembo na ye. Maintenant, dans votre église, c'est positif ou négatif? C'est qu'est-ce qui est positif? La mondialisation. Ben voilà, tozo marcher de pair. Mondialisation lelo tozomona, il y a dans d'autres églises et d'autres personnes bazo utiliser ba, par exemple, na place ya Bible, à télécharger Bible ne na laptop, soit na iPad. Classe, hein? C'est comment en français le Ben non, désolé. Oh. Parce que non, maman, makambo wana nyonso, que chacun prenne comme il veut, mais moi personnellement, j'utilise ma Bible. Et puis à chaque fois soki tobandi culte, na demandaka na bana na Nzambe ebele baéteindre batelefone na bango. Eza vraiment na baméfait nango na kati na église, parce qu'il y a certaines personnes akoya na église, bazoteya liloba na Nzambe, omona azwi telefone na ye, babengi ye: «Oh, nakorappeler, je suis à l'église.» Or aza devant Nzambe. Osile devant mokonzi ya mokili oyo akosala acte wana te. Ça fait partie ya baméfait oyo technologie ou soit la mondialisation est amené na kati na mokili. Eza vraiment na baeffet néfaste nango, mais église eza vraiment kocontribuer. na épanouissement ya être humain ya moto, parce que nous, nous avons le rôle d'encadrer, de former, d'enseigner et d'envoyer pour annoncer la parole. Vraiment, comme le pasteur Pardon Petit vient de le dire, toyemekana koépingler ata point moko oyo lelo biso tolingaki ezala mondialisation oyo bapasteur bayeli biso na église. Donc face à l'église, oui, mais face au pasteur, bapasteur bachange makambo, bapasteur babongwani, bapasteur balandi mondialisation. Église oyo bandaki kokɔta bitambala, pasteur, parce que eza nango mondialisation, motu nyonso alaka belo na ye fe emonana quand même. En tout cas, makambo wana ezali mambo ya kala, parce que na stade na église moko ancien azoloba Bible makambo ya kala. Donc bato tu bakoma na bango na ba iPad. Donc so na telefone mabe lokola nga beseye diba baboko libanda, fo ezala mwa bien. Papa, basali na Nzambe na temps oyo bozomema biso wapi? Basali na Nzambe bazomema bana na Nzambe na nzela ya Tata, parce que je ne cesse de le dire, nalobango na baémission ebele na kati na elanga oyo, parce que le maître de la moisson dit elanga eza monene, basali baza moke. Mais bato nyonso babengani basali na Nzambe oyo ozoloba bameni babiloko wana, ce sont des infiltrés, baza basali na Nzambe te. Bapapa kala bachange basi, abi mwasi wana yebaka kotanga te mpo iPad ye, azwi mwasi oyo anglais ya mikolo. Mais je te dis, ce sont des infiltrés. Aza infiltré parce que soki otangi na Bible, il y a quelqu'un qui était docteur de la loi, Nicodème. Mais ntango akutani na Christ, ayebisaki: "Que dois-je faire pour naître de nouveau?" Donc aza ni ancien na kati na église, awumeli na kati na église, awumeli na kati na ministère, on l'appelle apôtre, pasteur, mais abongwama na ye te, aza mosali na Nzambe te. Ne vous étonnez pas, parce que vous, Jésus alobi bokoyeba bango na misala na bango. L'église aujourd'hui est infiltrée et l'église doit être infiltrée parce que la parole de Dieu doit se confirmer, car la Bible dit lorsque vous verrez l'abomination dont a parlé le prophète Joël entrer dans les lieux saints, que celui qui lise fasse attention. Bana Nzambe baolanda biso, bato bakolo bapassage oyo bazofongola fongola fongola déjà, tokomona bapasteur lelo lokola eza na mondialisation, huile bapekisa bango kosimba bato, me mosala libumu ezosila te. Eke na ntango kala ezala bongo? Mosala ya huile d'olive. Oh. Touche-moi, Gilbert. Huile d'olive echange makambo, ekoma touche-moi. Eza na mondialisation, so ozoka liboko mpasi, mpo basimba na liboko, molimo eza lisusu ndenge bando osala na kala te. Kende otelemi kaka, babondeli mpona obiki te. Esika ozoka mpasi, fo basimba yango, mondialisation. Ah, babiloko wana ozoloba, nayebi yango te, nayebi yango te. Mais nayebi ke makomi elobi: si quelqu'un parmi vous est malade, qu'il appelle les anciens de l'église, que ceux-ci prient pour lui en oignant l'huile. Mais nayebi ke derrière, tout comme les pasteurs, les anciens, les pasteurs, les prophètes et tout le monde. Mais ce que dernièrement, j'avais fait une émission et on avait parlé sur le fléau qui ronge l'église. Ba fléau wana mpenza, ça fait partie ya mondialisation oyo todénonça, babiloko wana ya bato oyo bazozwa huile, bazokotekaka ba huile, kopakola basi ya bato na banzoto na mabumu. Ce sont des pratiques oyo même bachrétien baacceptaka makambo wana. Ce sont pas des chrétiens, ce sont les bandimi, parce que quelqu'un, ben oui, moto atangaka makomi, mama na ngai, il peut pas accepter de n'importe quoi. Mais tozala, tozala neti bachrétien abéré. Quand le pasteur t'enseigne la parole, lisez la parole. Yango David azoloba: "Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mes sentiers." Il faut yeba epai nini ozokende. Beaucoup d'églises que vous voyez aujourd'hui, ce sont les magablo. Voilà l'église de réveil. Je dis beaucoup d'églises, il n'y a pas de vrai de, il y a, bon, écoute, pour que tout certifié bah vrai, il faut que le faux existe. Donc parmi les faux, il y a les vrais. Alors je dis, la majorité des gens qui font ces choses baza ba serviteurs de ventre, baza na basali na Nzambe te. Eza kaka dénomination commun. Il se camoufle, aye ko se camoufle na nsima liloba na Nzambe, akomi koprocéder na ba kopakola bato mafuta, koteka baprophétie, bamakambo ebele ebele. Et moi, je me dis parfois, tous ceux qui font ces choses na bato bazolanda bango wana, il y aura un jour, parce que la Bible dit le Seigneur va frapper les bergers et les brebis seront dispersées. Baza bana libunga. Ben oui, c'est pas interdit, parce que la Bible dit: il envoya la parole et la parole les guérit. Je peux prier, ndeko aza na poto, aza wapi, il est malade, il m'appelle au téléphone, je peux prier conformément à la parole de Dieu, kobondela na téléphone, moto mpe abiki, et c'est ça. Jude be azolanda biso parce que aza vraiment attentif na lisolo yango. Bapasteur bozogérer réseaux sociaux na ndenge moko koleka na biso, donc boleki na biso na gérance nango, on ne sait pas. Donc pasteur akolamuka ni ntongo, so asa afongolaki boye, abosani heure aketeya. Eza makambo tia makambo ozoloba. Mama, tu as des preuves? Pasteur mo bato olekisi kaka kala mingi te, basalaki video kala mingi te. Ah ok, mais ce ne sont pas des pasteurs, je te dis. Non, baza bapasteur te, baza bato balati bakombo, mais baya basali na Nzambe te. Bible elobi tokoyeba bango na misala na bango. Mais oui, tokoyeba bango na misala na bango. Mutu na mutu azolakisa misala oyo ya ye, donc ezoyeba aza mosali na Nzambe ou bien azali mosali ya libumu na ye. Il y a des imposteurs qui sont venus dans l'œuvre de Dieu. C'est normal, parce que Jésus a dit: plusieurs viendront à mon nom. Et puis nous traversons, l'église de Dieu doit, bana na Nzambe oyo bazolanda, il faut bayeba temps nini toza. Toza na temps où le diable est venu avec sa dernière séduction, où la Bible dit: il viendra séduire même les élus. Bible elobi la foi de plusieurs refroidiront. Bato ebele bakoperdre kondima. Pourquoi? Na baacte lokola ozoloba, bandeko mosusu bazali bavideo, bandeko mosusu baréseaux sociaux. Pour nous les enfants de Dieu, les hommes de Dieu, réseaux sociaux, c'est un instrument qui est venu et où biso, de notre côté, nous devons l'utiliser pour la propagation de la parole de Dieu. Mais non, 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 eza manque de formation. Mais oui, parce que d'ailleurs, un homme, moto mibengi pasteur, qui doit faire ça en face même ya bandimi, mais il est impoli, aza impoli, il est mal formé, parce que tu ne peux pas être en pleine conférence, même si tu étais na devoir, parce que moni peuple de Dieu bayaka na église, Nzambe azobenga yango peuple saint, abenga bango royaume ya basacrificateur. Donc baza peuple oyo Nzambe amettre à part. Okoki manquer bango respect te, ozoteya, ozoteya, okati, excusez moi, oyambi téléphone. Non, c'est une manque d'éducation et ça démontre que oza mosali na Nzambe te, parce que le fruit que tu es en train de reproduire ezolakisa yo qui tu es. Lelo baninga nyonso bakóma na mwa instrument na bango, eza waka suka te, aza na mo eloko nde mo baya ndela. Patron alobaka oyo wenze etambolaki bana fausse information, parce que la vraie information ezalaka art na image ya Congo. Pasteur nyonso akóma mpe na eloko na suka, ata na te na te, so bato bayoki bien te, mosusu efo ebima, mais mosusu yango ekweya, moto mosusu kuna, frère mo azwi yango boye, ye mokolo motu yango akwei. Eza bato ozozongisa kaka na place nazoloba. Mais oui, mama, omoni lelo oyo, tu peux parcourir la ville de Matadi, oko parcourir Kinshasa, ok, partout, et surtout la communauté africaine mingi, bandeko mingi bahérité biloko wana, bapratique wana oyo eza sataniste. Epai ya ba, ba, ba européens, epai ya ba, ba, les Américains, les autres, tout ça. Et ils ont pris ces choses de fétichisme, baye komema na kati na église. Yango ozomona, comme il est frappé par la malédiction, azoyeba te makambo nini akosala liboso ya bato. Lelo nous sommes en train de suivre des choses, il se passe des choses macabres na batélévision, mama. Omona ndeko moko pasteur azoloba na télévision: "Oh non, ndeko oza kuna na ndako, ozangi mbongo ya ndako, tala place ozali bo, mbisi, mbisi, mbisi." Bon, mais non, ça sont des aventures. Et puis ils mettent des numéros na télévision, numéro wana soki yo bengi, comme oza moto ya réseau te, ekoleka te. Bana na Nzambe bacomprendre, ce sont des imposteurs. Non, eza baaventure, mama, eza baaventure. Nyoka ebima na libumu no ndeni, ligorodo ebima na nzoto no ndeni? Mais babimisaka sikoyo, babimisa par exemple njoko ou bien lion. Mais la Bible dit: nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang. L'esprit est invisible, tu ne peux pas le palper. Nzambe ye moko azoloba: "Mon peuple périt par manque de connaissance." Bana na Nzambe batanga makomi. Makomi elobi bitumba na biso eza ya molimo, eza ya nzoto te. Sikoyo tovandi na ndako, toyeba te nakende église ya papa oyo moye te. Bato baza na baSuède kuna bazoyeba te baoke prière wapi, bato baza na baBelgique bazoyeba te, mpo basala Nzambe bosani bokoti biso na confusion. Soki lelo tobike mondialisation ebungisi mpe bapasteur ebele, parce que bakoki kogérer yango te. Eza mopepe moko eleki tellement makasi en soi. Oh, base ezalaki te na makambo yango. Bon, omoni, mona makambo na Nzambe. La Bible dit: il a fait aux uns apôtres, prophètes, pasteurs, évangélistes et docteurs. Mais il faut savoir, quand Dieu t'appelle, so Nzambe abengi yo, il faut appeler ça un message. Et puis tu ne peux pas être serviteur de Dieu sans pour autant avoir été serviteur de l'homme de Dieu. Mais lelo toza na baMelchisedek ebele. Beaucoup de pasteurs sont sortis, côté bauti eyebani te, papa ni ya molimo ayebani te, moto aforma ye ayebani te, moto aconsacra ye ayebani te. So otangi na livre ya Josué, non, maman, écoutez, Bible ezoloba na biso: après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, Dieu a choisi Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse. Nous avons vu Élie avec Élisée, Élisée avec Géasi. Donc Nzambe abengaka motu bongo. Ntango abengi yo, il faut ozala dane formé. Mais aujourd'hui, nous voyons des gens qui ne sont pas formés, bakoti. Et surtout que le comble, c'est quoi? Biso neti biso na Congo, nous sommes un état laïque où il y a liberté de culte, liberté de pensée, liberté d'expression. Moto na moto azoleka alakisa oyo alingi. Tozomona lelo baoccultiste bazoleka kopesa bamessage na bango na télévision. Ils attirent, ils sont en train de chercher. Eza lokola: "Qui veulent mourir avec nous, venez." Lelo bato bazolinga biloko ezofrappe na miso. C'est pour cela ozomona enguma ezokende. Mais là, mama, ovanda boye, pasteur abima na hotel wana, ovanda boye, oyo mpe yango pasteur nani oyo amelaka papa? Mais nayebi so bazoreprésente kaka moto atinda bango te. Oui, ce sont des infiltrés. Mikumba na moto wana. Mikumba wana, ye moko akende na moto. Tobimi na église. Tunangani, c'est-à-dire il y a des gens qui sont dans l'église pour l'enfer. Et puis eza na bandeko mosusu bayaka mpe na église avec leur mission ya kodétruire mosala, ya kodétruire basali na Nzambe, ya kodétruire mpe baréputation na bango. Il y a les autres, parce que Jésus azoloba: et on va aussi nous accuser faussement. Mais mama, soki otamboli même na wenze, bayebi biso appareil oyo eza original. Ntango baprésente original, pirate ezali. Ntango ozoyoka baloba oyo bafaux pasteur. C'est-à-dire, les vrais existent. Pirate wana il faut ebima après original, mais biso tozomona kutu baoyo bazalaki lokola baoriginal nde bavrai kutu pirate lisusu. Non, mais bafrançais balobi: l'habit ne fait pas les moines, la taille ne fait pas l'homme. Tu ne resteras pas serviteur de Dieu parce que tu as passé longtemps na komemaka Bible. Oza mosali na Nzambe si tu t'es converti réellement en Christ. So osalelaka Yesu ya solo, odemere ferme. Aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Bandeko wana nyonso ozomona basala badivorce, baosala makambo ebele ebele. Ofingana na TV. Mais eza manque d'éducation, eza manque d'éducation, parce que quand tu es en face de la télé, oyebi banani bazolanda yo te. Hein? La Bible nous dit: nous sommes les sels de ce monde, la lumière. Chandelier va placer dans la montagne. Nous sommes une référence. C'est pour cela que nous avons awa, so okuti nga nazomela masanga, il faut betisa libako. Parce que on ne peut pas trouver ces choses dans moi. Donc nous, nous sommes une référence. Mama, nazoyebisa yo, omoni neti na mboka Congo, soki apora basali na Nzambe te, nayebi te tongo tozala na jungle nini ya basali na Nzambe. Nayebi so dans cette nation, il y a des serviteurs, basali na Nzambe ya solo baza. Bapanzani na messe œcuménique wana. Non, ben, moi je ne sais pas, mais ngai nayebisi yo, basali na Nzambe ya solo bazali. Moi, je peux te dire que moi, je fais partie des hommes de Dieu qui ont prié pour que ces inciviques de F, F, M23 bakima. Nous avons prié pour la nation en 2012. Problème mosusu yango wana, prophète de la nation, prophète de la nation. Nalobi boye, nous avons fait une prière pour cette nation. Tosenga gouvernement mbongo. Non, non, c'était pas en coulisses. Tosenga gouvernement mbongo te, tosenga motu moko mbongo te. Nous avons prié, nous avons pris l'emblème du pays. On a prié. Après 2 mois, ces inciviques sont partis. Et puis bolandaki batechnicien ba babaki eh, munition bandeko wana bazalaki nango, ils pouvaient eh, kobunda même pendant au-delà ya 30 ans, 20 ans même. Mais ils sont partis comment? Ezalaki les soldats sont partis, ba, militaires bake, mais il y avait une main invisible de Dieu, parce qu'il y a eu des hommes, parce que Bible ezoloba na biso: prions en faveur des lieux que Dieu nous a amenés en captivité. Maman, don na biso, l'héritage que Dieu nous a donné, c'est le Congo. Le Congo bozobebisa chaque jour, bopanzapanza mabala, bato bafamille, bato ezopanza likolo ya bapaster. So lelo bato bakomi teti, ce sont pasteurs. Il y a des faux qui détruisent le foyer, il y a aussi les vrais qui restaurent le foyer. Levongo toyeba bango ndeni, papa? Voilà, bokoyeba bango na misala te. Sikoyo yo mwana na Nzambe, ntango oyambi Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi, zala lokola David, lobi: ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mes chantiers. Il faut yeba côté ni il faut kende. Lelo oyo il y a pas ba chrétien baza mingi te, mingi lelo baya bandimi. Tokende kuna parce que c'est l'église de pasteur Pado, tokende kuna parce que l'église ya pasteur Songolo. Non, mais attends, omoni quand ntango bandeko lobi oyo babwakaka pasteur Pado mpe te, oyebi eloko moko eleka na Bible epai ya roi Salomon. La reine de Saba, lorsque elle avait vu Salomon, ayebisi Salomon: j'avais entendu parler de toi et maintenant mes yeux t'ont vu. Dieu nous a dit ceci: je ferai de toi, je rendrai ton nom grand. Eh oui, c'est la musique a fallu, papa. Non, pas maman. Quand quelqu'un que vous reconnaissez qui ne connaît pas Christ, mais qui dit que pasteur Pardon peut être moto na Nzambe, il reconnaît la grâce de mon Dieu. Encore olobaki yaka to reconnaître grâce de ton Dieu wana, tomoni ndeko abongwani, ah, banda koma na pasteur, abongwani, mais abongwani te, il est le même. Omoni place wana, alobaka na bato biso basali na Nzambe, nous avons le rôle d'évangéliser, le rôle de prêcher. Mais rôle ya koconvaincre moto abongola motema ezali inapanage, donc exclusivité ya molimo na Nzambe te. Mama, ngai biso boteka biso na misapi boye. Naza na capacité ya kobongolisa yo motema te. Naza na compétence ou potentialité ya koprésenter yo Christ oyo aza capable kosala quelque chose na vie na yo. Nga mutu, parce que si je me place à la place du Saint-Esprit, wana déjà nabungi nzela. Yango ozomona lelo oyo omona mosala na Nzambe aosala convention: "Venez, il y aura des miracles." Il se met à la place du Saint-Esprit, parce que Nzambe asalaka ntango ye alingi, lolenge ye alingi, epe na volonté na ye. Ben oui, donc retraite à 100 jours, koka bika te. Bon, omoni babiloko wana nyonso, ce sont des eza bato bazolinga se faire attirer l'attention pour rien. Mais oui, ils veulent se faire un nom parce que les gens veulent entendre des bla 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 bla. Yo monaki place ajeûnaki 100 jours? Ah voilà, ça se comprend que ye moko moto alobaki yango. Qui était avec elle ou bien avec lui? Yo ozalaki wana? Yo oza rassemblement RC? Je suis chrétien. Rassemblement nini? Na RC, na NRC, je crois, na plateforme mosusu ya pasteur Mokuna, je crois. Omoni badissidence wana. Biso, l'Église de réveil du Congo, toza na kati ya RC. Nous avons celui qu'on a choisi comme président, c'est les bishop Kakenza. Bamisusu wana babendana, eza barepositionnement. Basepeli te na mambo ozoloba na kati. Non, omoni, na rassemblement wana, mama, eza kaka mpona kose conformer na mibeko ya mboka, na rendre à César ce qui est à César. Mais ce n'est pas na kati ya RC nde bakopesa yo vision. Non, c'est Dieu qui donne. Dieu, quand il appelle un homme de Dieu, apesi yo mission, apesi yo message. Comme moi, quand Dieu m'a appelé, il m'a donné la mission de former, d'encadrer, d'envoyer des serviteurs. Nous sommes dans l'Église missionnaire éternelle paix. J'étais en train de dire, na bimo bandeko nyonso babima na RC, bazoka ba repositionnement. Eza likambo otala, natali ndenge toyokanaki na baccord. So ebimi 50 000 par côté, fo ezala Non, biso bagrand pasteur. Zela nano. Il n'y a pas un grand pasteur sur la terre. Le grand pasteur, c'est Jésus. Bato bachaîne, aza na chaîne et puis asala mwa nkombo na ye ana mwa. Boso osala nkombo, tikala sikoyo éternel, kokufa te. Mais oui, biso déjà bato toza déjà bapaya na se na moi. Bible ezoloba nombre de séjour na biso eza 80 ans, pour le plus robuste 120 ans. Donc omoni nde tozalaka ndenge moni bayanke balobaka: le grand mayas, c'est Jésus. Ye nde vraiment azali bende ko, ye nde azali ye nde achangeaka te, akokufa te, akobongwanaka te, akotikala kaka Nzambe. Omoni ba, omoni soki bato na se na moi tokomprenaka ke toza bapassager, moto akoki kos'accrocher na eloko moko aza te. Moi, bandeko nyonso basala badissidence, o président tel aluki aye mpe batel o boye boye boye, non, eza baluka katuki bianza. Eh, mais c'est pas normal. Nous devons être des na RC kuna. Moi, je suis membre na RC awa. Toza na président provincial na biso awa, bishop Damien Lukoki. Moi, j'ai jamais vu un jour basenga mbongo, basenga mbongo te. Mikanda etambola tambola na baeglise moke moke, mikanda RC eyaki. Eloko te, bazokosa. Mais c'est là que normal monde, déjà église d'abord, c'est une ASBL, une association sans but lucratif. Mais bato oyo moni yango, moni lelo oyo baeglise ebele etongi baekole, etongi bauniversité, esombi babus, olie bapesa bato batanga gratuit, bakomi Kofutisa bato ba minerval. Donc non, badévier, badévier, badévier na bango. Ekoma déjà na but lucratif. Balandi bato oyo banda kocritiquer lobi. Te, nana na mbongo na nga, na sepe nasala nanga équipe na nga foot. Bongo napea lisumu elongo mambo église te, oyo ekomi business na nga. On mêle, tu ne sais pas mélanger les patrons et les domestiques. C'est-à-dire, les patrons, c'est Dieu. Vous comprenez? La Bible dit: notre Dieu est un Dieu jaloux. Tu ne peux pas le servir avec une autre personne. Soit okolinga Nzambe, soit okotika Nzambe. Nous devons faire la part des choses. Kosala équipe ya foot eza? Mama, nga nalobi boye, hein? Nzambe bamélangeaka ye te. Nga nanga pasteur, mais naa na mwa image ya Kongo nanga mona ogérer quelque part. Mais yo déjà, soki oza na baactivité moko oyo otinda kosimba fétiche, eza neti nga awa, eh? Eh, naza na club na ngai ya judo. Sikoyo ngai président, ngai fondateur, ngai tsongolo, ngai nani, ngai nani. Ay, compétition, bango bake basimbi kisi, c'est moi la tête. Non, c'est moi la tête. Dieu viendra te frapper. Ta totika kokosa bato. Tosalela Nzambe, mama, tosalela Nzambe et Dieu va frapper beaucoup de personnes. Nzambe abeta bato ebele fimbo. Akobanda ndeni sikoto bakongo boye, kisi oyo eza koto oyo na bato ya Kisasa babangaka bapasteur bautaka boye makasi. Tunanga nini? Bainfiltré nyonso wana, Nzambe azobimisa bango na poisa moko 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 moko. Ce sont des serviteurs de ventre qui veulent avoir une foule, mais na nsima na bango, Yesu ayebi bango te. Mais moi, je suis fier parce que je suis dans la sainte doctrine. Nga ateyaka Yesu ya solo, je ne le mélange pas, oui. Bazotala oyo bao bayebi yo. Ben oui, oh, bayebi nga, bayebi nga, bayebi nga ke na mélangeaka Nzambe na nga te. Opportunité na emonani te. Hein? Non, c'est-à-dire quoi? Omoni, moi, Dieu, ntango Nzambe abengi nga na mosala oyo, hein? Abenga ngai lolenge akuta nga, akuta ngai, akuta ngai na okota boîte de nuit, akuta ngai. Moi, j'ai étudié na ISC Gombe, là où il y avait beaucoup de go, beaucoup, beaucoup de nana, beaucoup de vrais chéris, beaucoup de tout et tout, tout, tout. Nasala oyo nyonso je nakosala. Mais lelo badérapage mingi eza nini? Tous ces gens là akomi liboso ya micro, amoni basi cadavre. Donc depuis abotama, azwa mpe chance azala na université te, azwa chance azala amona mwasi moko ya dadi dadi abi oui, bakomi bilanga na ye. Ça sente 5 basi. Ah, mais tala, baza bayuma. Ben oui, mais oui, parce que omoni bapetits te batelengana telengana, moto azwa bango azomona. Mama na ngai, mais okokufela mpe wana, parce que tu ne peux pas. La Bible dit: on se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Nayebisi yo, nga Nzambe azwa nga na bacondition wana nyonso. C'est pour cela bokamwa te so omoni un pasteur, il est tout le temps saoulé, tout ça. Azo récupérer baretard. Azwaka temps osomba bière te, azwaka temps ya kozwa pembe na chéri moko ya bien te. Yango omoni me badivorce lelo ekomi ebele, mpo atali abalaka mwasi moko na temps wana. Sikoyo akomi mona basi ya ndenge na ndenge na église abia. Mais biso tozwa chance, tozwa ngolu ke nasala choix ya bien. Ozwi vraiment, olobi: voilà, voilà. Et Dieu créa la femme, et Dieu créa la femme, voilà. Oboti mpe bana malamu ya kitoko mpe. Ndi papa koloba na ye ke nakokoma na pasteur seke fasisa na kosala bavie nsima ye. Non, Nzambe abengaka motu na temps na ye. Bandeko wana nyonso tu bazosala makambo wana, temps na bango nano ekoki te. Baya nde nini? Prématurément, ce sont des prématurés. Ekóma na temps moko, omona akomi koconverser et koconfesser: oh non, je faisais ça, je faisais ça, je faisais ça. Ya moi, bandeko mosusu bakima RC parce qu'ils ne veulent pas de reproches. Oh. Oui, bakima bareproche ko. Ya solo te, bakima bareproche. Tolo makambo, ndeko, makambo ozosala, bakokuta mpa mwana na Nzambe te. Makambo ozosala, bakokutanga mpa mosala na Nzambe te, mais yo ozocontinue. Donc, oh, non, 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 moi j'ai une grande église, moi je suis ceci, cela, nga naza boye, nga naza boye, naza boye, bokolobela ngai te. Pa na claque, nakosala yanga mouvement. Azwi mpe bato na ye. Kasi oyebi nini? Ngulu atambolaka na bangulu. Ngulu atambolaka na bangulu te. So bauti na basukoli bango, bazongi na potopoto. Donc bato kaka ya rang na ye nde bakolanda ye. Vraiment, eza pasteur Pardon Peti, Pardon Peti, hein? Mpona beta beta mwa monoko te. Bandeko baolanda biso bayokaki, tobandaki na la mondialisation face à l'église. Donc mondialisation, toyambi oyo, toyambi mambo ebele na mondialisation, toyambi vraiment ya ebele. Lelo na Kisasa, esika wapi ngai nauti, parce que naumeli na mpe na Matadi te, tala baéglise na baavenue. Donc kota avenue moko kaka boye, 12 églises. Raison, babar mpe ezalaka ebele. Mais maman, écoutez, moi neti Congo, parce que basala recensement kala, mais au moins ba institut géographique oyo basalaka bastatistique bayebisa biso toza au moins dans les 75 millions, tu vois. Moi, ma résidence à Kinshasa, awa toya kosala mosala na mosala Nzambe. Et vous allez comprendre que ville neti Kinshasa, une ville cosmopolite, eza na plus de 12 millions.